elanga boza wapi elanga efiniki bino to bino bofiniki elanga toza wapi to elanga efiniki bino to bino bofiniki elanga toza wapi lelo samedi soir nata pio wene kaoki boy libanda ekomi ya sec nayebi te nzambe mpe nasalaka makambo nene akiosa mpe mbula ebele na popola na ata molungi bandeko na tumu oyo nozotumula banda nango kote bakoyela moi boy boza wapi toza wapi boza wapi bandeko nanga boza wapi boya namona bino boza bashakete malili boza wapi te boza na sa kwet boza wapi tant tozokota topartage video bolo badeta otuna biso soki toza wapi ta wana kocha kimi mbangu wara mutu bo partage video bolo bana otuna bino ndeni malili ça va chez vous là malili eleka bien toza wapi mutu moko esenga odeta yo peka osaki songisenge obatama bimala nga bilolo mamulili to partager video to benga na to zap na posa na mona biso pe bomona ngai nga pe na mona dino toza wapi onza melenga sala makambo na ye malili ezopesa na libanda eza malili moko ya somo encore biso toza entouré na mai na biso mino malili moko bonga molunge o wapi obolapa to partager to solola ka muke ka ndenge ezalaka ko solola ndenge bele te ka muke merci na moni bino salinga bien na moni bino boza bien bande olaka ba bien décembre koti bien Luigi d'Orange quand même yo pe décembre to bandeli na yo ok na yo tina suka to partager vidéo na ye ka muke 20 minutes ka na ke na ngai 20 minutes na kende na ngai chicha ayo za Belgique kuna kasi biso na bino tozalaka eloko moko bino kuna ndeni mo mabange kangami kuna tendeni po biso neso malili mo malili wa me telemi kaka ezotala ngai nani ngayo me ngai ni nga malili ya siko na opopola bopona tumula bato bazana moi Salut Luigi d'Orange Bosolo F3 na sepeli komona yo ngape na sepeli komona yo ça fait longtemps nazali teacher daddy daddy balobi daddy mwana matonge ya solo balobi ba oyo to botama na Jabir na matonge to tomboli loboko daddy ba bizu ebele nazalaki na Kinshasa na ndaku kuna yo zalaki te tuna ya lilia ya bisayo to partager nga nazalaki na ndaku kuna tuna ya lilia ya bisayo nazalaki na ndaku nga na bosa na teso na kena ati na ndaku to partager video bana matonge ba osola masolo bana babotama na ranke bana babotama na village te o ba ya ko ya te biso to botama pena coin na mokili na moi tozomona to partager video ba mikolo kala ka bobenga nga ndadi na kuma ya batu awa ya kulutu mama leki tata mwasi boy na kola paka tata mwasi abana oui na tata mwasi abana na kulutu yo yebika dadi nga eza onga te boketu mutalo ba inde ngala ba okima ba age ba 4 ba age oui na kola na komba mama kuluta bana oui c'est normal to partager vidéo to partager suka bazaka boye dadi bazaka boye ko sola te ya lila bina ngo ya yo onga be ya ya makasi to partager vidéo wale za pona ko animer bana matonge balobi oya nga penza ya matonge to sakana na manzanza leki meto beta penza bakebo azana nga align Luigi d'Orange salaka musala no pesa bango ba vidéo lo bake étoile d'état babi mwasi ya mobali moko mwasi ya trishakate azalaka na mobali moko abatela ka personnalité na ye ata bozo tuta na liboka nazaka ndenge nazalaka
ekoti nanga te na longo place nazali. Donc voilà, tokaboli ba vidéo, tokabola na ye kolobaka lisolo moko ya muke. Tosola lisolo muke, moi na kelepela mulaye za tenga na popola bodadi na tumona bato bana kini. Tuba kini nzambe o molungi oyo boni. Molungi zate yaka pona ko animer. Voilà. Na sepeli comment la bino bo sepeli comment nga malgré tout na vivant na temps ebelete dalinga bino ezaka nga ya bino moko fatu ndeko na bino étoile d'état balobi étoile mutu mo tonanga étoile d'état ba yemba nga binga na za l'étoile d'état l'étoile voilà. Donc naza muto yo ba moni mwinda o ba bomba na samisa tata ozo tiango na sameta na mesa na ko éclairer à toujours. Voilà. Na pesi biso ba bonjour, ba bon après-midi, ba elanga malamu. To couvrir bana, biso moko peto se couvrir, to lata ba jaquette biso benga ngo ba yasa. Dadi, ba yasi o ba taxi biso ba yasi wana te. Yasi pena na muno biso ande to benga ngo. To fini kamalamu pona malili, to kanga ba chal parce que corona ezo profiter na se ya malili o lui jus d'orange po esala ba makambo esengeli sala. Alors biso seconde to zabo to zalaka maye les ana batumsu baza vacciné et puis batumsu pe bazo la ba vaccin te na tini na mamuto na makasité mais na bi que to se protéger parce que naza na besoin na bino pe boza na besoin nanga donc biso na biso to zaka na ba besoin. Alors musapi moko sokola ke longité parce que on est là on est famille biso surtout to za bandeko. Donc voilà. To ba ndenge nini to ki kopesa na conseil poto mona na lobi lobo okuna na kiboko ko na biso lisusu to simba nzete. Deta zolo balobi na ye koloba likambo moka ya muke o ezoleka na net na koleka ndenge wana te mais il faut na pesa ba mes condoléances na ba famille o bazolela to moni mosakoli mete o aza vraiment mosakoli mosali na nzambe biso to landaka ye tango ate ya kaliloba nzambe abungisi mama na ye o abengami mama na biso Lomboto akufi biso na mboka ya Belgique na banlieue moko ezalaka côté ya Verviers. Donc mutu nyonso tout oya kokota na Facebook ya mama mete azangisa te koyebise mes condoléances ata de ma part apesa mama mete mes condoléances ba courage mosakoli. Donc mama saboti biso étape ne déjà yango wana esili pona ye etikali soko biso bana to ibaka ndenge ni komi lengela tango mokili eza muselu to tie ba cœur ndenge lui jus d'orange azotia ezo sala ke boza na bomo ezo sepelisa ngai nga mona ningi na mona bino kana samulili bona ningi to mona na benza te. Merci Luigi d'Orange Nazara Nora na mutema ma petite sœur. Merci au embrasser ma petit. Voilà. Na moni banga moko zo leka na net biso na bino il faut to zala mayeli. Biso na bino il faut to yebaka. Biso na bino il faut to mitalaka. Biso na bino faut to miyokaka. Biso na bino nga tshaka nanga. Biso na bino faut totala nga na botama na famille nini ngai na wuti donc le tozo sola makambo to na nga bongo d'état zoloba loba kaka azoloba nini nazoloba tem na nga lelo nazoloba mabota donc mabota ezateke ko okoko lokotaka mabota kuna te mabota ezali bato ba botami donc babenga bon en famille nazo sola en famille ninga de koma pasia ba salam Luigi d'Orange ba salam nazo sola en famille. Donc en famille wana ezake biso ngai fatu nami yebela naza 50% na botami na ekolo mususu na botami pe na ekolo mususu mais naza pe na libota na nga o na bimi eza lokola dadi aza pe na libota na ye abotami pe kote kuna ayebi place nini abimi eza lokola Luigi d'Orange aza pe na libota na ye ayebi bisika auta kote ya mama na kote ya papa ayebi soki nazolo baboye parce que nazo mona ba jure eleki ebele sur témoignage oyo mama na biso moko boye songolo asalaki bo comprendre bo ba pongo bo voler to ngala bino nzela moko to koma place wana mama na biso wana asalaki témoignage bola nanga mbango pona na 20 minutes mama na biso wana asalaki témoignage oyo etangi vi na ye oyo ndenge atambwisaki vi na ye na kati ya libota na ye na kati ya mabota na ye so na bi libota po ye pa botamaki autaki nesika babotaki na nzela ya mwasi ye pe ye asali vi na ye aboti bana na ye mama wana asali témoignage na kati ya témoignage nazomona mama wana babambesa kombe ya mungu ya mabe batube balutu mabe batobole bakanya mabe basala makambo esengeli basala mabe mais ezosala epa na nga détail eza ko engager kaka nga epa na nga esungi te parce que tozalaka mayele na makambo mususu toko finga c'est bon mutu muso lo bananga détail il faut mériter yango po oyo mwana ne asala il faut ye azwa yango merci ma grande sœur Fidéline
mutu muso okoloba ke oyo mwana ne asala il faut ye mama a mérité yango oui ngam nakoma te bible mutu koma yango a raison o baboti bale kuku ma grande sœur ngai nango na misu na minu na biso bana balabi na makolo te balabi na mipende te ngai ya ba raison et pas na biso bana tozomona lelo biso bana mais biso pe toboti ya biso bana. Pona ngai ma grande sœur Fidéline namoni témoignage ya mama oyo apesi oyo abengami mama moko songolo ya mwana mwasi moko songolo oyo abebisa net mwana mwasi moko oyo afinga bisiko asengeli afinga te mwana mwasi oyo alelisa bakulutu alelisa bapaka mwana mwasi oyo apota batu buzoba mwana mwasi oyo akanisaki soki nasali eloko bonde nakoki kobima nzoka nde eza bongo te tango asali yango ebebisaki personnalité na ye pe ezo continuer kaka koniata vie na ye mais tango moboti na ye abimi alobi eloko moko tokoki kofinga mais tozwaka ata 3 ata 2 ata 2 ata 3 tozwaka so mutu azoloba nga nazalaka mayele mingi nazalaka soki mutu azoloba nalandaka nazolanda nayoka mutu azoloba makambo nini il faut nazwa pe un plus suka nazwa pe un plus epa na nga moko mama tango abimi biso su toyebi makambo mwana mwasi wana asala na net makambo mwana mwasi asala na net ezati ke naotya tumba kuna pe bino ndamu totumbake te oyo asala mutu nyonso ayebi mais siko tolukaka eloko nini oyo elelisaka mwana mwasi wana po akoma na niveau oyo tango moboti ne abimi ata ye moko mutu abongisaki moboti bima tokoloba gloire à Dieu parce que komi ta yango toyeba ki ye la fille siko toyoki mama komi koloba nga na vie na nga na bala te boyoka bapoint na simbaki nga na vie na nga na bala te ya Fidéline mama lobi nga na vie na nga na bala te nga na vie na nga na sopa bazemi zomi na sambo ngai na vie na nga nazwi kaka mibali ya bato yango nde nazalaki fona boma libala soki nazwi kaka yo mobali wana ko vivre te mama lobi lisusu ngai na vie na ngai na longoli bazemi mais na ye kobota yoka grâce na ye kobota bana mais mwana oya mwasi bozomona soki lelo nyonso azosala ezali à cause na nga. Eza témoignage moko toko vanda biso na bino oui toyebi comportement mwana mwasi wana donc ya mwana wana toyebi makambo na ye siko toko momona eloko nini ezalaka derrière ye po mutu nyonso na vie ya nanga Fidéline azana eloko ezalaka sima na ye mutu tu azana cri oyo elelisaka ye tango mutu alobi eloko ndengo wana yo pe na kati no bikotisa kati na yo neti biso ba oyo tozana batu musu tosolana ba mama te ba mama batebele na lukutu bapesa bayebisa bana na bango te ke nga na vie na nga na sala boye tomonaka tokoma na poto tokoma batasika tomonaka na poto tokoma bana miketo kata babumu to tya ba mabele tomonaka tokoma na poto boko bato bazalaka na pasi na kini o baba ndeko lala fo batokisa kaka na pokwa eloko olete fo ba voisin ba tshele bango biloko bala mafufu balia bato wana bazawa nzamba tombola bango te lelo so bateli bapesa témoignage ezapeka sija kofinga te toyoka mama lobi na sakana na mibali na ndenge moko ya kosakana te donc epa na ye mobali aza dada alobi nga ndenge na zabo eloko na mwana nanga bali vraiment nazokumisa nzambe po makambo basalelaka mwana nanga salaka na lelaka mama lelaka ato alelaka nesika moko ya kuku azolela nesika moko nzambe mwana azofuta mingai oyo ngai na sala yaya biso na bino tozotelema tozofinga mama wana tozape na ba raison moko so tobondeli nzambe te bana na biso bakopeye yango bana na biso bakopeye moninga mwana mwasi wana na komo tale sikoyo na komo ebanga binzambe ngape na cri na ngele lisakanga ata baboti baloba te baloba okobota bana moko kobimaka na eloko moko boy oyo salaka na vie tobondelaka tosalaka ba jeter tinyo so bomonaka mutu nana kufi bako kundete mais ya koti na libulu ata sana babiloko ne ya nzoto boyo makamba salaka ya minene aliena bato baluki kaka na minute ka bato ngazolia na bango yepe azopakola bango savon benda soki avandi kaka na bato apanje kiri point mais mama avoué alobi ke oui oyo nyonso mwana na nga asalaka esalaka ngai pasi donc otera scandale ezanga moko mama na ye tofinga poani sauf vraiment tozapenda bata solo toba makamba salaka musicien tel eza ba raisin ya mama na bango mama banga tambolaka bien te po na minute tokotangela lisumu ndenge nyonso metanga sa yambi Yesu ya sali na nzambe na biso toyebi te ezala babongisi na mwana bima po kende koloba mais oyo ya solo la na nzambe biso tozala te
Mais tolobi biso na bino otozo finga biso na bino otozo critiquer nani moboti na sayebisa ke ngata on akendaka na ona ngata on salaka mwana ke bazali ba misusu babomba to yebite to koma batasika siko bandoki nyonso tozaka na bango na Kishasa baza wapi po bango pe bazao ba pesa ndondo ya bango témoignage po to yoka tomoni ya mwana mwasi wana en raisin eningisi ye donc ngaye ya minu ekokate et comme c'est sera aloroti mwana popi azui aloroti mwana 8 ans azui aloroti mwana 6 ans azui pona nini mama na bango abebisaka babala bato boko bato babotana mibali ya bato bazate bato penda zwa molibala bato asalela ngo kisi pa boma bozate tolo bana biso na bino totonga biso na biso tozate muto yo penza alobi akomona ongana osala siko yope ba raison wana euti na famille na bino kota kati na yo zonga mutu famille nyonso ezanga makambo te yo kasi lelo yo vandi oboti na Robert oboti na Philemon oboti na Roger oboti na Kingandi otandiki bango nyonso 12 o nga na bota nga mama mabota nga mama boye siko yo moko parce que Bible lobi na biso to remplissez la terre to balana ko balana eza malamu libala babundisa kango mais libala ezalaka beni na miso nzambe mais place moko Bible lobi te ke bota na Kingandi bota na Kingandi bota na Kingandi to miyebela pe na kati na biso bato tozo finga totala nkrio le lisa biso te mama na bango atelemi afungoli munoko alobi ozotungisa ye biso na bino ngabaka mabongo na kofinika grati na mutu na komo lo bangala di mwana oyo lokwa azosala boye ngai pe nazala bakri elisa ngai tamso eloko moko boye eloko ekowute pa baparent eloko efo ezala ta na yebi yango te ngai pe nazuka mwa mayele na okoma na niveau lo banofinge te yo mama yo zoba mama yango osalaka boye mingi tovandi na bango bamama na bango baza banganga nde tokutana bato ebele na net awa abima na mobala ya na ye abomba mobala ya na ye afutele tika ya na ye atinda ye na poto yoka niveau ya réserve bano bakobukaka misusu batikaka koyiba te soka koti na magasin soka yibi te akozwa 0 luka raisin wana eza ya nani poto wando sosolaka mama bato tisiko tozo sosola ye yo nongo zana mosinzo epada eza laisser passer kisongi laisser passer ebongo koko ya bota bakoko na bino atikela bino héritage nini tozo finga to yebaka te ya ngap na lobi te ba les inconscientes tozo finga kaka bandoki tozo finga kaka to miyebela neti ngabo na ba nzambe makambo nga na sala oui na sala ko ezongela promete ezongela héritier te ezongela nani te ezobana na ngate nzambe pardon yoka mawa ezata ko finga te to milobela ke nzambe pardon toyebi ke mama na ye YouTube poisani ate ya maloba na ye mais biso tozuka ke loko moko mwana mwasi oyo aleli sabatu atungisa bato afinga bato asosola bato nzoka ndeza areze moko mutesala ke mingai na minu ba mama na biso bazapi bandima pe ba mama na biso akomola ka ba mama kala mitema malamu aboti biso nyoso na tata moko nzoka ne yobi tata moko mais nzoka ne ba misusu ya tata mususu kasi kolanda tina 4e génération so bobondela nzambe te lokuta ya famille kasi kolanda na biso pe bana te so tozobondela nzambe te mais pourquoi bamakambo mosusu tozokende nango tokende nango lokwa tozokende te congolais amonaka kofinga eza lokola prise na finga ye na kosele makambo na sabote ye na sambwisa ye mais lo tongo toyeba te ke mwana mwasi wana eza areze ya mama na ye yango nde esala ye minungai parce que muta vivara lokola yete Maria Alve muta vivara lokola yete siko ngana bino Maria Alve totala nano engaye poza na cri elelisaka yo mutu nyonso aza na cri elelisaka ye ba mama na biso atanga kala ba yebaka makambo nzambe penza te bango ba yebaka kutimi na kindoki na nganga na bakisi na biloko kobuka kotala misu bachaka matiti ya nini to mama no maloba ni balobaka pona ye yo molo kofuta ngote na kosambela na ngate to kana biso bien biso to kana biso beto koli na famille bien bana mobutu baza wapi baniwa baza wapi mususu koma ko sala malewa bana nezaki po mona bango likambu baza wapi yaya baza wapi mobutu yemoka benga makaseko na seko président de la république to mutombele
animatrice babina aza wapi lelo bana na soki babondeli te bareze ya tata na bango ngai na minu ya baoyo batikala tozaka mpe mayele te tozaka mpe mwa baparole de die ndamu toza na so 100% te so ndeni nini te tozofingaka na soni na kati ya famille oyo otala bokindoki ezali na kati ya famille oyo moko omona bozokoka ta kolesa baparent na yo te yo moko ozotala boza na poto boza na ami ya souffrance oyemba nango Marie Misambo yo moko oza na kati ya poto me avo ya potikala koyiba mbongo ya bato oyango matela nango poto oyiba mpe babiju ya bato yango oya nango eboko témoignage no eza nini moto mosusu kutu bozokamwa 17 zemi bazemi boni bato balongola na mokili bazemi zemi yango tooseka mama oyo banani balongola bazemi na mokili okwa bata mangala moto mangala kutu azokunda na mwana ye moko aboti alongoli zemi atsundoli na hôpital sikoyo tozomona ya mama o grave oyo bato basala na mokili toyebi yango mosusu abisimbelanga mwana kima sundola mwana ti lelo tozomona mwana mosusu balingi na matiti balingi na bashate bakebwake na poubelle. Est-ce que wana mwana liboso ya longoli akoko longola 17 zemi parce que azotanga yango 17 bano bavandite ta mosusu na mwa moko akesala mosusu akoti akela na mwana mosusu akikuna dede mwa mosusu akoti yango azotanga ba 17 mais nzambe asali ngolu apesi ye bana mama wana aza bamama basalaka mabe na ntango wana ya bachombe biso na biso toyebi makambo yango te eza na ntango kofinga te eza na ntango koyeba ke lelo mwana oyo soki aza na bato mo bazwaka ekri bazwaka ye charge basombelaki na sani na lutu mpo mama na ye asalaka vi oyo yango wana egangaka ekomi likambo nzambe kanisela mpenga tomoni ya moninga ebongo yanga eza nini totikaka biloko totikaka bamakambo oyo namona leki na kulutu bazolala mwasi na mobali famille mwana mama le kulutu mama leki me balalaka na bango sikoyo ya bino eza nini mpo bobomba bandoki nyonso bazalaka na quartier mama na bango ntshoro okoma na lopango ete lopango ya bandoki chicha dadi yebi nde tokolaka na matonge no omona tobotami toyebaka lopango oyo numéro 16 tokokota te exemple toyeba kuna na kwepa baya janvier banguta mo pusa na bakoto tosomba mikate na bitembolo mama janvier tokosomba wapi tokiti kuna na se kuna tokita kuna wapi na se koto mo ko tanga bakoma batupenze zate toyebaka bonjour belle biche ba mama bazalaka bandoki na quartier tant tozokola ba reze ya ngai ya ba mama wana bana na ye bazana poto awa bobomba ma boye ko bimisaka ya bala ya mama oyo bobandi kofinga ye mama wana mama ndumba mama zoba toko sosola yo okomona mwana pa finga biso bo finga mwana wana parce que ba reze ya mama na ye Nancy Leonie ezoganga biso foto bonde la pona bana na biso nzambe yokanga mawa mwana nanga futo ngana sala te oyo ngana banda ko yiba na banda ko lala na mibale ya batu na banda ko souffrir batu na tshela batu biloko bakufa na mema batu na banda kwa nganga bana na biso bakofuta yango to na mona mino bofungula ka minoko bovani na mabala mibali boni bolesi bango bakisi mibali boni bolo ba makam nini po nganga ezanga na kisha se longo komande na poto tomoni lelo témoignage ya mama wana biso surtout tozoloba tozokamwa mama na kuta pesi ba témoignage série ya Tshombe o ser nanga Odette mama na pesi témoignage na tangu ya Tshombe e bongo siko tangu na biso témoignage eza nini mama nyonso fa bondela pona mwana na ye nzambe yokanga mawa nzambe songi na nga ezwa mwana na nga ite Seigneur mosinzo na nga oyo nga na mesana ko beta ebeta mwana na nga ite yaya to sala ka ba jeter ya bozo mona cri ndenge ezoganga bozo mona cri ndenge ezoganga na mwana mwasi wana ser na nga Odette lelo mama telemi apesi témoignage alobinga na tango a Tshombe mibale basakana na nga ite na longola 17 zemi na lela mingi pona mwana na nga pe na tikala ko bala te ya sala vie ya kafu lelo areze mwana ne ya mwasi baza ele mais moko ce qui sont sur bana minei atangi mais moko mtazo betela mingai ya mibali baza na ndenge bazo betela nango mais ya mwasi to moni yango mokambishuna to yebaka na boti oboti banani nga moko fatu ndenge na vanda nazo futa nini makambo nga nazo sala mama na nga le kaka wapi tozotala ya moninga ka tozobetela yango maboko po tovandi na poto biso tokoma bana mike to changea ba age mikolo ya kala lelo bokoma bana mikie
baninga na bino indépendance bo wanga na bango bo zonga bana mikie eza lisumu te kaka mama wana bo mone mama mutalobi mais non mwana mwasi wana mama na lobi na lelaka tanga abalaki omoni ndenge nini abitanga abalaki na yokaki pasi na sepelaki pe na kumisaki nzambe parce que nga mama ne na bala te makambo eza makambo pasi ngata na yokaki yango nazwaki ka leçon na di seigneur le kamso eza boye pona boye ko sala pe pona boye pona tinga na kola bo mama na nga vandisanga te alo yebisanga ke omoni nga ndenge na za boye nalalaka na intel oto nasalaka vi moko boye nazoyeba ka azaki mwasi sango mais nazoyeba te ke nasalaka eloko oyo nazongaka pona boye na partir mama oyo pe na bamate ya toyokaka nazwi mayele na popola mpepe na opesa batakisha sakande ba mulunge na nga na bango parce que na osala ba mouvement nzambe ya mawa azana mawa na ye oyo azotala ka mwana mwasi wana aza mwana ya ngolu mukolo mususu pe ye pe akosimba micro akoyebisa bino kiyengai nzambe tomonika azobota te mais mukolo ezali nzambe ni akosala pe grâce akobota akoma koloba moninga ye nalandaka lokolo moko mama nanga sabotaka bana alongolaka bana soki pe 17 sope 18 yango moni makambo yango singa lokolo ekangaka mutu ni soto na singa na ye totika ko critiquer et pas la bino batu oyo bakenda kotambusa mapa na vie bachaka mapa na mutu bake kotambusa soka tambusi te na poko nango bakopelisa bakoni te boza wapi Sandrine nazotuna batu mususu oyo bazalaka bana misala alamuki na tongo po ke nosala mona musala place mobo esongolo kana ki mona musala wana akoma lokola famille na bango kuna pe babalisi ye abandi ko botela ka kuna po famille na bango ezwa nzela bana poto bayeba na kalisusu te mutu nyonso aza na cri elelisaka ye tango zoya kofinga mama wana ekosi na osere na ngai te zwa leçon tango tozoya kofinga ye zwa leçon kokasa te ke soko bali oboti oso nazana ba mituka na vandi na vola na bonga mais oza na cri oyo elelisaka yo yaya soki yo ozolela te bandeko no balelaka bozana bandoki ye bozana bakizengi ye bozana bakisi ye basukola bino na biloko ye etika te landa yo tiawa na poto koma zunguluke oh mutu nyonso tu azo porter charge na ye mutu nyonso aza na cri eloko elelisaka ye a Maria Alve tozwa nde leçon epa mamoyo totala makambo mwana na mwasi asali ebele leo tokomona soka alali lelo na mangutation na mabe akelela na bidon uili mabe akelela na kengandi kona mabe bongo biso ba miso ope tosala biso nyonso nga chaka na biso ya ye kute mona ni po abimisi siko ba parents na biso basala nini ba parents na biso basala nini mutu musu ndenga azana liboso batu mibali bamona kayeta koma lokola mobali mutu musu ndenga azana omoneka mutu bwendoki tango so tolala kaya azopumbwa ba parents basala nini batikela héritage nini onga nde nazana na nga bien je fais ma vie vini yozo sala vini ne lidi mutu musu abinga na za vivi osombi osala nini na boti bana na somi mutuka na poto nazana mukana yango vi tokanisa bisika to uta makambo soki ezo marché te lobi nzambe ngai likambo mpona bomona sujet na nga prière fona telema na prière mpona makambo likambo ofisi nga na kozwa makambo te balia egangaka totika kososola mama bato tina suka asalaka vi na ye déjà na yoki pe maman batuni ye soki mobala ye est-ce que okoki kobala abi oui ngane naza batuni soko yoki posa osalaka ndenge nini abi nakanga kaka makolo po mobali azate mais soki mobala monani c'est que akobala oyoki niveau soki ye moko apesi témoignage apesi eza ya linga sala po attirer batu batu balande na YouTube mais makambo azoloba ezobalana na omwana nde asalaka sere na nga odete omoni babala na biso ndenge oza na bango na ndako ya odete yo moko ovanda bien mwana opene exemple azwa tata na ye mwana oyo aosala biloko moko ya mama na ye tala bamakambo ao ndenge elobamaka mwana oyo te matata oyo te il faut nasambela te toza na bomoi toprofite makambo mosusu biso moko tokataka yango surtout bana tobota na poto awo bamisu botelema bametro bazomela badiamba na age ya moke mwana bandi kosala ba prison
Atata mususu yo salaka no ba prison te bongo ba koko ya ba koko makamba koko no ba salaka na vie yo yebi. Mobala kimanga ye na chikala lelo na bana tant soupe na kata libota na bino mama na bino avanda kane pe na libala te. Tozo finga ka ko finga pour rien. Ma Charlotte abi abala na été. Te abala te. Bible pe koma mi bongo te. Ba mtusu ba ko bala. Ba mtusu ba kende pe bazongela nzambe lolenge ba yaki. Siko biso batamangala tozwaka signe ya faiblesse saka abala kite asopa ki bazemi 17 e bongo yeso pizemi na biso ba mtusu tomelaka ba kinini. Fana chana bisote to melaka ba kinini po zemie kota te to bomi te soki na no kufite yaya espoir ezali elikia ezali to longola kofinga ezamabe to attirer des leçons biso mto luka mbongo na YouTube biso mto luka mbongo batu ba mona biso ya ba ngoni oyeba na ba mono tala webi nzambe sora lobia yeba ni samuto mutu moka tunanga yango zala ma pasteur nga yabina esa bino na ma pasteur tena nga mutu tout droit na zwaka nde ba leçon so mutu lobi ngo ninga na koma ko zoma ele sima bato na tali kamo boyenga likambo etei ngai mutu fata mola bongo na vite to oke tamola na moningo moni loko yo nga pe soki na meki na ko sambwa to ya rapengulu ngulu te tango zo finga tala ba parents na yo. Siko lelo ni yango vana vie mutu moko pe na mokila ko vanda ka bota bia balonga kuna ngana bonga na ngana na ngabia na ngana mbona na ndaku na ngana na kar na ata na sambelite pe mane za yote yaya siko boy ko sambela moni mali ndenge koti yo mto koti cité mu pepe ndenge zo ningana na sa hiver yo mto pesi yango te e pe ma ya bato soka kangi pepe mane yo poza na dikamba ko pekisa te ozano pe loko te tozo lo bande to lo bien to attirer des leçons tozo ande mayele tolo ngwande na kofinga tolo ngwande na ba bêtise tanga na ebisa bato ya odeti dabana na vandi na mino mbule belé bientôt to kene ba 20 ans na mboko na ebisa bato omoni nzambe aza malamu pona makambo mususu ba bêtise makambo mususu butoko ko sala na makambo mususu butoko ko sala te ezate kene to yaka boye olati poso ya meme mais na sima nango ozana makambo mususu salaka ekobimaka kaka ezaka nango ndengwana mais balo balikambo ngala baka na Bible ne biso te me bakutana bango yo nango te bakoloba na bango parce que ça la moto muso mona nde to lobana na ba YouTube musane ka kutuna kuna ndenge nini kasi vina ndenge nini siko ndenga sala ki bango te moto faut attirer les sons avo bando loba makambo ke na lingi na loba nini to likambo na loba ki na beti libanda il faut na sala tuna corriger po bato pe ba yoka bien ngai moko pe na zwa yango neti ya mama wana nga na zwi na ofinga te na ofinga yo po mwana banda ko finga bato eza na sens te na ko sosola yo po mwana na yo afinga ka mutu entelite nzambe nde asimi mutema mama wana taba bongisa ki yango biso to yeba ke mama na bango abalaka na yete mama na bango bane ko sala ba scandale ko lega kuto mwana zo sala encore na sérieux na to zaiba mike to ndondo yemba soki pe a côté lichombe asimbi mobutu to do sa su ba biloko oni to ndo sana sia mabeli do ba sera ba chombe to yeba ta bango te na mokili yo katango yeko ganga yoka tango yeko ganga leki na ngai yoka bebel to du jour donc to yebaka lelo ngai yo nazo mériter boye eza nini lelo ngai yo ndenge na za boye tala omoni biso so nde to na ba poto wako so ba biba fungola bato minoko bato baloba bato bele basala makambo koleka ma Charlotte ko bato bele comme kana ba age de to sana ngo boye basala makambo ya mama wana mama na kuta bandi ko sala ngona tanga chombe ti lelo azali azomona na pe azana ye même susu ba mama na bango bafuta ba priya mabe pona bango nde tozala na bango awa na poto soki ezaki mafinga na bimaki na ofinga mama Charlotte bongo momona bakwenga babime belé ke na ofinga mama wana na ofinge te ngana makambo ya lobi na zui la zupenda oya ngai eloko nini etambusaka eloko nini esimbaka te eloko nini nakangango ekuya na mwana oyo te tekuya na bana misusu te ekuya na libala kote na kokende te ekwelela ngai te mama soko salaka makambo na oyo etali yo na vi na yo ngai te biso seko tozala na kaka omoni boye yaya mutu moko akokani na mokili te mutu moko te
Tout le bagandé makambo, oui, Nzambe merci. Tango pende koki obimisi feto yeba qui est la fille. Nzambe merci parce que mon noko ça biso passe yo so mona mutala na tonga la muka bimpesi ko monga mo mokili mukolo makambo eleka na mukonza YouTube. Oh, opelo bi yango wana ti. Mutavanda avanda poni na ete. Alors tu mulangi akoti sinandako. Alors tu télécommande akoti sinandako. Alors tu oya muke akoti sinandako. Siko mara ndenge wana tombo eko yeba ressources nango moboti ne moko abimisi. Merci beaucoup Léonie. Tout ça nini. Ah Nzambe, vraiment. Toyoki mamoyo. E bongo mama kapenda loba nini. E mama na tonga na biloko ba mama mususu na quartier basi bango soto bayoka na kindoki basangisa na quartier wana. Quartier ça na makambo ngwe. O mona ko tokona na kimbango ba mama kuna masoko lelo ya kopumbwa. O kuna pele bokuna kopumbwa. Bana bango pe ba ya awa. Sikolo ko ba mama na binono ba lobite. Tosula takaya mama muninga. Ba mususu ba vanda me mama ba simbela bango ba singa. Ba mama na bango pe ba kufa ba loba pe loko te. Loko ya famille na bino ebimate ya bango ebimi tozwa mayele. Yo muto sala makambo na nko na osala ngo na nko wana oyebi bisike uta bolo balanga yo mtolo bala biso bonini ke mo sambeli kasi nga na binga pe na kriwe le lisanga ese nga na wanga ni nga na kri na nga muto sta na kri na muto sta na kri na mais ce qu'on a sala tout kri wana fwe katana kri wana continuité na lingi kri yo te Nzambe. Mais attends la vanne na lingi okrio te Nzambe na fungoli mwa boki. Mais Nzambe yebi ke na fungoli ki boki na kotika na nga ko baye ba boki oyo eza na ngone lo ngote. So otali koto ba linga ba bomba mutu yo zala ka wana. Mama na bino salaka nini na vie. Yo musala no ko piéger ka baninga. Mama na bino salaka nini na vie. Yo musala no ba ko bomba ba sekele ya batute. Mama na bino salaka nini na vie. Oh ba mama misusu ba okeno sombela bana ba ba madi bembela morgue po ba sukola ba zo tindela bino banana fukiti awa mama na bino salaka nini na vie. Belle biche ba famille bele ba sala makambo bele ba msu bazana ba cha bango serenga libota bango no sotona libota mo baba ne loko moko bakangisa avandi pe mama na ngai tinga mama na ngai nga avandi ba yemba ye trop. Moi c'est mon amour, c'est vrai chéri ma yebisanga makambo sala na vite la fin na ngabia Nzambe kitsa mawana yo vraiment mawana yo ekita seigneur bukanga kaka na bukana vraiment makambo na ngasanga na futa te ko pardon o mona pe mususu ata komboka ya pamba yo lata e koma ko telenganisa yo oh tala komboka ya pamba pesa yo matata na vie biloko no so na photo longola ngote lokola bango ba lobite e kufela biso na motema siko ko biso to zuki sangale za komba mama bato toko takati na biso dadi yo yebi ndenge tokoli dadi yo yebi ndenge tokoli tala bato musu ba sexa nga fandika na otaleka nga bitala motoyo bato musu ba uta na sika ba kola ba yebi pasi te ba banda papier génique depuis bo mwana ba souffra te na vie mais lelo tala bango lelo tala bango lelo ndenge bakoma mingai ebebisa bango vie mingai a raisin minu pasi. Et comme le lazu mobala moninga tiki azako bota tala bana na ba mibale ya bato azozo msakonga kanga na boy wana minga ite minga yebele oyo kazo cholo yo mtovanda ka yo moko ta muso zo sala effort kinduma basala kana famille biso ngana sala te oh yo kasi be bat ba bimaka ba finga ezana bat muso ba finga neti ngaso na ba no fingo lelo ya na finga kana zo rapper afingo matata na zango na kofinga do biloko musu bato basala kana vandi na otala ka tinga bio ba yuma siko ba oyebisa yo omoni mwana mwasi wana so kali nkolo ba alobi tamela so ba quartier so bazana bazo yoka oti so we biloko ezala ba okeni kotumbola ba cho mutali boso mama na matumbola so na mema no tumbola bo bondi ko engindi na zongi sima okanani azate. Si on a des acrités, et ça crie. Il faut tout kangaka makambo mususu. Mutu mususu on a bien nako lobisa mutu wana te, nako kende ne karaboye. Chiliwa. Kasi makamako ko na sumsa banda ko sala ko na sumsa ko lapi bongo lapi. Et ça crité. Et ça crie. Totika ko tala bazemi ya mama bato. Bato balongola bazemi pe bazali. Bato musuku to bazoa mbongo azui mbongo ndima teka mono ye moka memi 9 mois na libu azali
Musu atala be bongo sani nango e abo bala ndeko nanga mutachezemi so ekotka na olongo lango bazali avana na ndaka yana eme amema zema mobala yana ye po yana ya futele ka tika mobala wana futele tika ya ka poto ale mobala ngo pazaki na sida abomi bino nyonso ki wana lokola toyoka ngote est-ce que toyebi yango yo musano ka kameleon soko yene sikana osali makambo mususu soko baluki susu donc tout monde azangane confiance lo le muno yana nioka soko ya olobi makambo mususu wana krite kanisa ozwa ya nani maman na marqué les époques na époque ne tola tola muka maman na zokende biso na bino ba age na bino le kutana bokosaka ata to yebi ba camarade na bino bokolela te mais toujours moi damu yaya o iniateli yaya mo sa beti 50 yaya mo sa beti 48 yaya mo sa beta 47 yaya mo sa beti 46 yaya mo sa beta 56 mais ozo se respecter te crier ganga te to komana bana na biso ba koma ba camarade na biso ko tshaka bango na sa ba mpeka tokoma kola na mibali bana bazomona siko na nango na tango na pa lalaka na mibali yozo yoka wana krite to bondela to longola ka makambo susu yoka soke na église poto kino sani ko sono ko lela biloko aboyiti donc tokinaka kobondela mpona kolongola ba makambo oyo nzambe yoka mawa tanga na zate mwana nanga kotikala nzambe mwana oyo mérité onga na monite ba souffrance abo exemple na keli bala bo babengani ngai na ke kota susu koto kuna simbi te na ke kobota kuna na tikali susu na mwana nazonga lisusu kuna bala batoninga na ndako batata bazate e comme so likambo ezali na bengi Jean Pierre so likambo ezali mwana Jean Pierre na ke benga Paul na bosani bana nyonso tuna zaka bango na ndako nzoka ya mibali oyo te oya mobali mususu wana krite mama okota bimisi 17 ya biso eza nini to bomba na kenaka na libala na pete na msabi baboya nga pona ekobo mwasi bo mbalokuta baboya na libala pona lokuta yo musano ko lesaka mibali musana no ko futaka mibali mbongo po baya kolala oyo krite mama na bino yotanga kala salaka makamu nini mama na bino asalaka nini mama na bino asalaka nini po to monika ya mama bato biso totelemi na ba sentinelle babatelaka biso bakengelaka biso na porte mutazolalaka ka sentinelle akengelaka bino na porte boko ya bino toyoki te mama azatake papa atoma ser nanga moko ateyaka likambo alobike bamama kala bazalaka bien oui bamama kala bazalaka bien banda kolata bahollandais bamama kala bazalaki omona tata lamuki atiki mbongo likolo mesa soki balingi babengane ene eloko basali na libaya akozonga na ndako te akepa bandeko ya mobali mais biso tozo solola tozo collaborer mais siko biso tokoma kobala mibali oyo krite to monika ya mama mona moso alongola atungisa mabala batu siko yo moko nongoli kikita na yo oke obali mobali onanguni mobali oyena ye oyo eza krite bana kotana na kata libota na bino nana sala makambo yo mwasi abala ka mobali te na yo lingola ba mibala poto musu apesa batu mbongo olia te mususu pa koya kukuto po ebike ezalaka ndenge wana biso atoza sangisa mezo yebana ke mobali fazwaka autorité ne yaki mobali totala bakri na biso to yeba bakri na biso eza nini to fingi mama o petro mama lokwa yeko koma youtubeuse merci mama yela biso mona makambo yaki nango na sepeli parce que lobi na limbi si mwana mwasi o camarade mwana nanga eza yete eza makambo nga na sala yango ya tuer bango bakoma tina niva ko finganga mutazo reconnaître soko tozo ko fingela ka nini katoyo ka ndefi wana nde mawa mwa maso ayebi nzambe te ezala ka pasi mtu soka vandi bwazongi nga mwana komba soka vandi bwazongi bandi ko yemba Emmanuel soka azongi bandi ko denisa masoko nzambe yoka ye mawa tozana cri biso nyonso pona ko conclure tozana cri mutu nyonso azana cri banda ko tuna mama o azana bomoy mama osalaka nini ngala ka mayele loko mama abiso azate na koko na biso pa azate na ngoma ko tuna emso na moni noko na Canada na benga bandi ko tuna noko likambo pona bana koma ko tuna so na keki ni mbangu na kena gombe na ndo tuna maika so mama yaya likambo boye pona mona ndi ko koma ezalaka pona boye nazo lukela bisika nini ngala ko kiko mibimela na prière
okolonga kuna makama nzambe na bino apampamba na nzambe asasala mokili ne merci problème ezate mais moto nyonso to aza na critère nzambe bape nzambe na bino apampamba na libota na bino soki bayebaka yesu to bozaka na kode na bino mo bobotikaka kasi nga mpe nazo expliquer bino nauta islam nabotama na islam te soki ya liboso balongola nkweng bebe nge na kata ya islam nayo naza chrétienne te bongo cri eza te cri eza kutu ya makasi fo kobondela totika kofinga totika kofinga totika kolobaka mabe totika kososola mama oyo tofingi ye pe trop na quartier bato nyonso basila babula nyonso oyo bakomaka tozala bamiki mo bakomie na mire bula ya kauka oyo nakenda bifamia nyonso basila na sida ebongo moko na bango aza na poto okumba semasi wana awa wana krite wana krite eza kri monene yo oza na ndaka libala me olalaka na mibali mosusu na libanda kanisa na famille na bino nana ya na makambo oyo poto wana kofingaka bato te ofandi noko bandi kofinga bato chwaka miyebela nano yango nga kofinga na nga ona kisungi na nga na makambo na nga mabela ba mutambu na nga ona zalaka nango eza ya koko na biso eza ya mama kona so zalaka pa mutambu to mama na so penza mama so ndinga zalaka kona so ça tobimisa no ya biso tobimisa ya biso mwana mwasa to moni makambo ne nyonso na ndenga kotaka na mabulu na ndenga asalaka makambo na ndenga kendisaka na ndenga nyonso to mama na banga lobi eza sor na ngai ya biso ba mama pe ba bima baloba mama so pe ba bima baloba so mama so amso ba bima baloba ezala cri de guerre ngala zoke na ngana kosukisa na lobi to tika kofinga mamoyo na yaki koloba tina ya libota nyonso to eza na makambo na yango libota ezaka mutu moko te atanga na boti mwana moko exemple po na bota mwana moko te na obota promedi pa kobotaka bana na ye na bonelaka nzambe parce que 100% abimisa basekele te ya ngai to ya moboti na ye te nzambe asala makambo uniforme na nga te asala makambo na ye moko oyo yo moko ndenge osala ye na mokili bana na biso bakotikalaka kotelengana makuta eleki biso lokuta eza ya famille ya bino te mitala lokuta na yo ya vie eza ya famille te mitala to tofinga mama batu mitala bana nyonso zala baona ndako bavandi lokola banani basoso wana o banino tosalaka na kishasa na oyo ebotaka basoso ebotaka bamaki ebelebelebelebelebe soko otali omona elonga polo otali kola omona elonga roger otali kola omona elonga roger mi otali kola omona bikumba te cri misusu babotana batata na bango papa ye moko na kini lokola bakonzi ba général babandaki kolalaka bana na bango babiloko na bango esengaka bongo ifo nalala mwana na ngai ifo nga mona bota mwana na ngai azala mwasi na ngai mpo na biloko na ngai na garde yango bongo wana eza krite tata na bino lokola lobi te mwa biso toyeba yango eza te te mpo bamisu balala tata na bango bakosaka mais eza na bato mosusu mpenza bana bakonzi wana ya bakini balala na batata na bango oyo biso fo toloba likambo toyebi o toyebi te tokosa te nga ninga kotemone masonge te loba vraiment likambo o nga na yebi o nga na yoka o nga na yoka te na ninga koloba te non eza mabe na bakini bamikonzi wana nyonso basi na bango bana na bango presque sikoyo wana lokwa nano baloba te bongo sikoyo mitala oyela poto ndenge nini nazokenda koconclure mitala moto obeta mosinzi ozo mobali na ye afutela otike oyo ya moninga na bolalaka boliaka bomelaka molalaka na mobali na ye yede mtafutela otike oyo ya pe bokontinua libala ti awa omonisa moninga pasi moninga mosa kufa mpona susi na yo lokola ebima te moya toyeba eza te mitalaka yo moto oyaka na ndako ya bato yo wana kaka moto oyaka na ndako ya bato yo wana mpe komi kolala na mwana moninga wana kri te kri makasi te yo wana loboko mulai moyibi mwasi achweke soko oyibi te koyoka malamu te wana kri te kri totika kososolana eza nde eloko moko ya pasi toyebela naotinda nanga motu takende kosambela naotinda te natina motu ake esambela poani nazoba nde nalobi yango nde bakri oyo efale tokanga toyebisaka nzambe eke me voici pardon kisongisongi nange elata mwana nga te
bitumba nanga na bundaka elata mwana nga te ata bitumba koko na biso ekomela biso te makambo boye ekomela nango biso te pardon na biso nyonso to ndenge nini kuna Germaine boza bien kuna Luzi aza bien kingani kuna pe aza bien moi eta azotungisanga mwana opela bimika makambo koko kata kala na ndo pesa bata komba tort batu mbavuma va yambo na ndako faut bandi ko tourner ta dame kingani kinga mape balekisaka mais mso pe baza na raison atoni bandoki nyonso quartier baza wapi to milengela to yoki ya mama wana to finga tina suka te to finga écoute c'est le montant le que le bien nzambe merci parce que bimisi mona moi c'est au poisson to comprendre makambo ya salaka alors ngapena c'est comprendre na ngamoko pe na miyebela na miyebela na bimi na bina moi ça mobali moko mais quelque part na rappel na tueke le kolo nani na mobali moko te za nani ana lo bapengati bongo na oboya ngape fana miyebela nazara na belbiche to kabwana na belbiche po nini kasi penga mom na betaka e mosinzo na miyebela bon nalinga biso mingi na eka ko pixa parce que ko fingile ki trop tozo finga mama na mingi nazana nga botulinga be mission na kati te nazali bon les rappela ndenge na nga na ndela lo beloko nga la ko aturer na ko turer les sons na kati eloko na nga pe na kozwa mayele na rolanda ka ateki kana zo finga bato pe bazolo bana ba lo bana ba mabete mais to miyebela nde biso so to miyebela tozana ba cri ya mutu nyonso ndenge tozana poto bazana cri le lisaka e poto ndele ngoni bato bana poto ba souffrir ko le kabiso comme si yoko lali no pongino kimia mais yeko to kuna zo koka kolala te ba problème elekiye mutu mo le bingane na bien bon episode bien te yo bien ah bien to fani ka mukete boy batangi mwana muyibi ngabi yo za bien allo mwana kedeke boy ngabi ka so za bien to yebela libala ngwana ekotsa biso bokonza lola te ko finga mutu na tebe na sosolo tina suka on te ekotsa biso bokonza lola te ko témoigner mensonge ko zana ka makamba lokuta ngwana ekotsa biso to tuna de ba parents basala nini ngana zokata tuna ba parents Léonacie ngako na yebi na sina yaka déjà na ndako donc to tuna ba parents bosala nini na vie to tuna ba parents bosala nini soka zate banda ko tuna maleki ma kulutu poto yebela ko seka na ngapela mobimba mama na biso bongo comportement makamna ngapela na sala mobimba mama na biso bongo na suka na en interrogation ngala tiki biso vraiment bolimisanga parce que ko finga mama ne leki mingi ne pe na mabe na ye menga na zanzambe te na sokotela mutu te na besoin muta fulanga te pona mifulama na nga mo banda kana na ndenge nanga ngani nga muta fulanga te o mutu mukili so afulinga lo bakenga nem na lakisaki ye te na ninga nanga nzambe na ninga nanga teke pe na témoigner ba mensonge pona masolo ya muninga na ninga ngo te po ngala zo ba vie ebele so na binga bima na ebo finga ngo ma tanga na finga lo na modération na ebo finga ni omona nga ya nzambe ya malamu na matata moko so na tabi batu ba finga basala ba je osomona mto finga rapi na fingo malembe lo wana omela eloko na omela no ninyo basa on ekuka na fingo pena na fingo na seka et si non lobi po mona na te siko biloko tuana kweke tana ngoya te si non pena vana ngapo o tuna likamte tu comprends biloko wana sa biloko kala siko foto yiba ke makambo yo ezo ute pa na yaka na makambo yo mama kokosa makambo zo kosa yeba ute pa nani sungi na ngai na soli na muninga ali na bengi bisukuna ute pa nani mama na bino yebi so aza na bomo ite tuna banoko to moni mama na bimisi ya biso pe ba bimisa nani to mona o deuxième témoignage ba mama na biso ba mama ba za na bomo ito yo kanani to comprendre muninga le lobo eza a raison ya odete oyebisanga mokomso peti na yo andeni yo benga ka bato date benga nga yanga bite o ser na nga opio respect mais nga benga bato ya te mais na respect na nzoto ya na ko peso ndoko bengo lelo ya odate mais na o manquer yo ki respect ya exemple dans le biso to vandi to yebisi ba Nathalie Makoma ba mes condoléances ba ko feli mama na ba boto mo yebisa biyo na ola dozo lo bate na oloba makamuni non basaka na mo wite place à négliger maman ezalaka te mama taza koko aza mama taza na makwanza so alambi biloko kolia komela supu na kobeta lisolo ya mama ya moto boye te na buzobonga na zwa na kokoloba ngo bongo te
to continue ka koloba maintenant non ba bino na buzoba na mayele nga na zana ngo makasi akobeta lisolo lokuta te fona beta lisolo ezana nzela ba mes condoléances ka na famille na bango eza te kende na lobi te ke osoki nini te bazwa courage eza nzela na biso nyonso nga na lobi toyebela toci kofinga mwasi obili mo benge na kombo moto moso alamuki kingande benga lelo na kombo ndongo ozobenge bongo sikotala na impolitesse wana euta wapi ozomanke ye mwana no ndenge asalaka mwana na lelisa mokili mobimba fi wana nga oyebisa uti mutu alelisa nde mokili mobongo aza na sina moni ye mo ndenge ye aza wana nakangi na ngai yebi abulu te mais onga na comprendre na nga makambo ye asalaka te natiki biso merci vous allez comme le belanga te belle biche nga natiki biso nakoya lobi tokokutana toza nde na 40 jours 40 nuits moto moko biso nga yoka koprier longwa ngona fatu nga bina ndenge kasi nazwa mpe tana mama nkolo eloko ya liboso eleki nzambe eza te mama toyebela bebele to du jour leki na ngai bakimia na ngai euta wapi bana na yo bakotikala na kimia wana toyebela merci nga natiki biso nayeki mpena mpona finga motu te nayeki mpena mpona lobela moto mabe te nayeki mpona sokola motu te nayeki mpona talisa ke tofinge na modération tozwa nde mayele toyeba tongi toloba nini libota nyonso eza ya kopola moto akangolaka biso eza nzambe moto ayebi biso lokola nzambe aza te tobombama lelo na se ya bafaux de teint mais lobi okuna baboti na bino baza wapi baloba ndenge nini bakolisa bino kasi nga bato nakola na bango baza wana te depuis toza baniki ntango nati bino ke mama biso natuna na ngai ye te mama ye boye nayebi na nga makambo te ayebisaka nkutu ko mobali balalaka ne boye nga na yo sala nga bavi na nga awa o mobali balalaka na ye balali na mobali ntango olali kuna osisi otali te biso tosola biloko wana te soki mpe libala mikotelaka bo mobali batombolaka boye mobali naye koyebela yango biso mo na biso mo nde tobisololelaka boye bamisu bazwa na bango te me bamama misusu balakisa bana na bango il faut sala boye il faut zongisa boye mais siko totuni bamama baza na bomoi bana batuna bamama na bango mama osala nini na vie bye bye